Et le col à Bango, Europe et à Bango. Afrique, nous allons continuer à considérer en haut le col à Ezalika Katina Leloyo, Namaboko Nabango. Molenge Wana, nous allons symboliser la Peko Limbre Bande Kote. Yambonanu, Nabambo Kao Ezali voisin Abisso. Nabaibasso Bayo Kakalingala. Ma dirigeant, le col à Banamboka, Beba Malam. Pas si nabiso et ou takanamiki la poto. Bondi mate bambo kanabino ba utilise yango, to basale la kolo ba base arrière pour nako déstabiliser Congo. Kokanisa tete ce qui Congo baby yo bongi, c'est au contraire. Ce qui Congo bongi, ne bambo kanabino pe bongi. Ce qui Congo ko bongate, boko tika la kape ko bongate. Pamba te, bomengo oyeza na kati Afrique centrale. Ma musu bozwa ki liba kute ya kotanga mwona ba kelasi. Kasi boye babwe. Lisu ya moyi. Eza lisu ya tata mokeli. Ebeta awawa na mabele ya Afrique centrale. Ba keli biloko nyoso tina yomutu. Ebandeli awa nyoso na Afrique centrale. Yangwe salike Afrique centrale. E kangi ba minere ya sorte nyoso oye keli biloko nyoso ya mokili. Misa yome la kati ya Congo. Ma belle va bien au Congo. Mais tu l'as dit, Afrique centrale. Moi, ce sera bon que dans l'Afrique centrale, on coco les siko et Congo. Parce que le site touristique, moi, il y a province à Tchopo. Là, c'est tout accent pour notre Congo. C'est-à-dire, le centre de l'Afrique, c'est vraiment dans notre pays. Parce qu'il y a la province à Tchopo. Il y a autre chose limbola. Là, c'est vers Bawamba pour la venir. Ceux qui besoin qui tango, boya ko tanga mibe comme yabikela, boya ki boya besika bakela ki mutu ya yam. Et boya ki beso cela sikoyo, environnement na ye etenyo ya vandeli. Pona nini Congo, ce que vit Congo aujourd'hui mukili mobimba. Europe a comme grande puissance, pamba te azo Afrique na maboko na ye, pe azu batu ya mayele, azu biloko ya mayele. Toza konyo kwama, po baza koye la biso, loko la batu, bake nege na zamba, bake koluka nyama, tope molobi mbisi, akene bale koluka mbisi. Donc, mokolo mutu mwindo, ako sosola ete, nyoso mundela yaka nango awawa, eza pone ntere na yi mundele, mokolo wana koye ba ete ndeko nanga yi moyindo za ndeko nanga, to se sude na ye to yokana. Yangwana na periode uyo, lobby, ministre, excellence, Mende Omalanga, à lobby, Bande Gomba Moussoubo Lali Pongi, Congo n'a biso bazo sa yelango makita. Mais batangi Congo ya Congo, Mama Solo, Oyeleki, entre France, Angola, na Rwanda. Si kon yo Congolais o batangi Congo, yo Congolais o batangi Congo, Olobinini. Parce que Ebele Balakisi Bango, ba yina président de la République. Mais président de la République, Azamutu. Ou Azalinde ko représente Bokonzi ya Congo. Azamutu. Wana bobo sanate. Azamutu. Ou Azali ko représente Siko Bokonzi ya wapi ya Congo. Siko yozo yina, ou Azo représente Bokonzi na yo. Yo moko Siko. Est-ce que monite komi yini? Yo moko. Omi yini? Mi yini, oui. Po ennemi ya Congo. Ye wana, o ya yini président na yo, po président na yo, asi a telemeli bango ko yebisa bango te, ma bele bomengo eza na Congo, eza ya ba Congolais. Ne ba kolo nango. Bino boya ata wana nyamu nyamu na bino, po ete, boko kakozwa, bomengo eza liawa, bongo bana mboka, ba kolo bomengo, boko saka bango, te boyeli bango bolamu, nzoka boyeli bango mbeba. Siko bazo tinda bino ba Kongole, boyi na mokonzi na bino. Eza lokola bazo tinda bino, boyi na tata na bino. Nzoka, eza na tata mususo koko luka bola mwabana, nete sikika tato ya buti binote. Pona nini President Kabila akoki kozala na makanisi ya bongo? Akozala na makanisi ya bongo, popa mbate apona maki, pona eleko na ye, eza eleko oyo, tous à l'insomnie. Tous à l'insomnie. Ce qui tous à liberté, développement, na évolution, et vous allez à la tête. Aussi longtemps que vous
mikano na biso, mikano ya développement na évolution na biso. Et ça la mena mikili ya bapaya. Mingi pene pa ba mindele, boye baka ete, babanda ko décider avant Diego Kawayawa. Bazwa ka mikano ya kokende ko luka bomengo. Tango Diego Kawaya moni bomengo, bake ko comploté contre biso, ndenge nini ba kozela bomengo wana, e batinda ki ba missionnaire. Batinda ka ba missionnaire. Et ma missionnaire, wana mission na bango ezalaki ba faciliter exploitation, ba faciliter moyibi ya bomengo ya bayindo, mabele ya bayindo. Ou ya dessina ki satana moto mwindo, mundele, nzambe, nani, meza missionnaire. Ce qui missionnaire wana ezalate, ningwa lokosu, bela tche suki wana ndenga tche. Mundele nda salibongo a dessiné zabolo moto mwindo po ba yindo ba miyina. Et tant moyina mundele a yini pende kona ye azo kanisa tende mundele nde nzambe nzo kande mundele pire nde satano ye ko boma ye to te kami biso lokola bibwele bazu mabele na biso bazu bomengo na biso bazu ba valeur na biso soki mokolo moko liwa ekoya kasi mokolo moko mbota mapeko zalate. Soki mokolo moko botami, mokolo moko poko kufa. Soki mokolo moko tozalaki libre, boumbo esengelaki, eya. Soki boumbo eyaki, eza pena mokolo eko sila. Soko, ndenge nini moto mundo tina lelo azo kokananu kokani, koye batete, azana kati ya boumbo, paske moto yazako deside pona sor na ye, eza moto ya libanda. Basale la biso makita, ba deside likambo ya Kongo. Bako, Kongole oyazo kabiso na lelo. Zala akola muka. Mokolo oyoyo ko uta lelo soki tozi mokano. Ke mabele na biso eza ya biso. Toboyi ingérence ya libanda, mundela ko banga biso. Bandeko boza na opposition. Oyo mundele pe baza ko utilize. Boye ba malamu te politique ya mundele eza divise pour mieux régner. Parce que bomi tu na biro moko, biro na bato ya majorité, boswane la wapi, bowela ni. Ezati, kaka bango bachaki songi songi. Bandeko ya majorite, bota la pe loko ni bozo wele na bandeko opposition. Bo yo peple, esika ba politisien bazo benda na bango na bango. Yo siko problem yo na kati za wapi. Omoni koza mempa na problem, me ba politisien de ba memi bino na kati ako kabwana. Njoke bonga ki siko boye ba malamu ete, bino ba politisien, biso ba titokopesa bino bo kondi po bo kamba biso. Et le cas biso batokopesa bino bo kondi, biso tolobina bino, Bosangana. Po pambate, so ki tozwa ka premier président noir, et singa li boye bango malam, po nanini tolobaka na bino bozonga na kata Mfumukimbangu. Mfumukimbangu abundi etumba ya molimo, ya politique, na ya musala. Tango asilisi etumba na ye, elle spirituelle, tolongi, po ya longaki. Sikoyo tozongi na relation na tata mokeli ya keli biso. Sikoyo biso pe tokoyo kobele la tata mokeli ayoki biso. Nde wana intervention yeko salema le 4 janvier po sikoyo homme politique pa bunda etumba alonga. Ya kozwa mabele kozongi sa na kolo na yango. Po pamba te mobeko ya le sol et le sous-sol appartient à l'état eza mobeko ya mundele. Le sol etikala jamais, mabele etikala jamais kozala ya l'État, nulle part au monde, mabele zala ka ya autochtone, ya yo peuple kolo mabele. L'État nde ajeraka. Alors, tant que tu pesi administration na biso bokondia kamba biso, ndenge ni mabele komi ya ye. Te mabele zala biso, biso to kofuta nde taxi ya l'État. L'État so ki azu ba travailleur, so ki biso to azu ba travailleur, nde pa kofuta ba impôt. Yango moni na mobeko ya oya AIC eta indépendant du Congo tant balobi le sol et le sous-sol appartient à l'état nani l'état eta indépendant du Congo propriété privée ya Leopoldé abengi si sikoyo ba colon belge alobi bon mabele yango bokota na batu nani ni bo exploiter tant babandi ko exploiter bango nde bazo futa taxe ba travers bazo futa impôt pour mabele comme ya bamindele. Si quand tu as une indépendance, mon mabele fait zonga banane. Il fait zonga yabiso. Mais juste, voilà, bazon ici la kibiso mabele te,
mabele l'état a simi et si ko mundela salinini a jiba pion na ye o ya forma ki na ba école a tie bango na administration pour ba servir ye de pastoza nango si ko yo premier président politique oya kota ki kasavubu mission oya zalaki na yango ezali ya koboto la mabele na biso na maboko ya mindele potoza la totalement libre alors il fallait à se confier na monde spirituel na biso oya mfumuki mbango ye laki ye a continuer na monde spirituel étranger ce qui est étranger ozomona donc le kota président nani kasavubu atika laki catholique azalaki pio ya ba mindele on a continué à servir Mendele, il y a un cause échec naïe, et à côté que l'on a causé un c'est la bisou ma belle la bisou donc indépendance la bisou zalaki hypothéqué. Nous boutoyer à côté abondi même combat na longité parce que mon bout à titi ma belle oyo na ma boko ya ba Mendele parce que continuer que s'ingérer nango ba utiliser na ba moyens so ba salaki divisé pour mieux régner ba désordre nyo se tisuka nango ba se servir na ye après ba lâcher ba salo ba salaki mouze kabila ye na même combat po azengi se la biso ma belle na biso donc tozonga indépendant tozonga libre to jouir na bomengo na biso mouze kabila le ko la ba remarqué ki ke politique na ye ils ont même justement la libération du Congo assassiné. Si que le président Kabila actuel, moi, je suis à côté, quand je suis à côté, à étudier Bangona. Si que le bino, je suis à côté, je suis à côté, Congolais, je suis à côté. Mais comment vous avez à côté, et que vous avez à côté, vous bénéficiez de la papaya, à côté, homme à battre. Comment vous avez à ba sale liye makita o bazo sale la ye nzoka mundele na lobaka na bino malamu ete alandela kabino malamu na ba profesi ya mfumu kimbangu pona liberasyon ya mutu mwindo 4e president azali ye na tangu na ye nge toko zonga na bonsomi pe toko beneficie bo mengo na biso nyoso nge periode pe mundele aponi pa bundisa pa bundisa ye makasi atena e désordre et bino peuple bazo tinda bino na bamasanga na mabina batieli bino bazo dodo na losambo batondi seli bino tala beglise souteni na bamindele baba retondi kaka bango bamindele bazo melisa bino masanga baza ko distraire bino parce que télévision bo pesa nga ngonga muke mokolo bo pesa nga ngonga mama kamuzuri ba uzuri parce bazo ka ngonga kasi na zo ngonga tita ka zela ko botela nga na mala 24 heures on le ba na na leina la télévision c'est le programme c'est ça mais ils sont dans le but à toujours au caillou c'est bon ben on va se dire réclamer le konanga parce que la télé au kokata nga 20 minutes ou 30 minutes na zone balatina de baba banco makambo bazo sala biso lelo ndenge baza ko distraire ba jeune boye danger zali nobi parce que ba jeune on ba ibina bango teni ne zone ka tanga mundela ko ganga ka kuna lobi bino na Congo besoin yo comme et bolongo la président na bino botelemi ay alongwa longwa longwa njoka boebiteke mundele tina zo longo lisaye bo mentere na ye mundele zo kufa mentere ya bino peuple ndezo ya ndesi na sikwa zo luka ko menase ye a menase boni baboma ya tafuta boni na kati yote omoni omoni makamba ba ba rebele makamba ba ba eglise bele papa nkosu biso pe peuple na si to si to loba makambo to bele ya ngo mingi to bele ya ngo mingi ba ba rebele to bele la gouverneur à ville azo le beko baba et la buta ba ni musique ma kasi à longueur de journée d'église tapage diurne et nocturne avenue moko 17 églises sur bandiko ko yemba ko teya ba nini ma kilili bo chez ma télévision bele toni ni kala tole bana makambo nyoso ko bolo bat gouverneur à ville to si to le ba makambo oyo ba bourgmestre ba sala misala ba télé ba gouverneur avec télé na makambo pe et si la nani ya ba bar ko tra musique makasi beli beli est-ce que ba tu peux ba ba mela masanga faut makele le kaka makele non moi makambo pe tozuba biso mon pe tozuba nani makambo a bras le corps comme on dit tout ce qui c'est yango matonde mingi boye bi pe makambo tambo la bongo mokano ni be ko mtezalaka Mibeko, mais là, tu n'es pas motuna. Tu appliques Mibeko, Zelena. Tu n'es pas motuna, tu n'es pas motuna. Ce qui est le président de la République, à l'objet que Mibeko est allé,
na mboka na ngai Congo bar na kobanda lundi ti vendredi mutsuka ke musala zongi alala ndako samedi owuti musala oye opemi soko komela masanga de 17h ti ba 23h soki boko sala ba fete ezala kaka pona samedi na dimanche et mikolo musubo raisonner sur avenir bato batekisaka o basalaka masanga wana bako fomante baku ya rebellion na mboka na biso te ete ya mbonano zela zela nga na selisa makanisi nga parce que bino boyebite banani oyoyo bazako bamonte bazako finance ba rebellion na bamboka na biso lelo kaka bango bakoloba na bino te ke droit de l'homme abimi droit de l'homme abimi alobi no babotoli bino liberté na bino koma bapekisa bino masanga e bino bato ba masanga siko bao baya bato masanga bakotomboka te balobi kokopekisa biso masanga te ça c'est un bato mangoba ça peut être boyebi te na lingi na yebisa bino ke musée avant baboma ye awa kaka na temple a centenaire musée alobi me trop musée sembela na mboka oyo mwa ete il faut te réglementer côté wana mpono babenga yo olobaki ngai na yo ya mosala ya nzambe il faut oser quand même na âge où ils ont révolé 30 ans il faut un compte bancaire ngai nazala mokolo oyoyo mundele atomboli musapi asengi maloba epai ya secrétaire général na justice ya époque po ayebisa ye ke bozo simba moto soko simbi église et agi acclamation ya ba pasteur mundele nga na senga musapi mpona nayebisa ye ke yo Amérique na yo, ou yo zo lobela lelo ke no yo zali, na de patri, Congo na Amérique. Est-ce que tonga mina losambo, yo zo ya ko finance, awa ba jane, ba mi pesa na losambo, bino bo tongi mboka na musala, malheureusement ba pesa nga imalo bate. Bozo mwana bino kwa na, kwa mwaka, zena kata na sili sambo. Ozo kwa zo kentole bibo, bat bago sambe ya na bango, men, bat deranje pe ba ningate, ou ba tamo ba zako se repose, ba nda kuna bango. Tout exe, mi, tout exe. Parce que il y a la liberté de religion bien sûr mais en français hein liberté non c'est la limite nango et puis liberté nayo hein et ceux qui placent au la moninge bandi maintenant de mingi ceux qui liberté nayi yo kana bien je le bati papa nkosu makeli lende etika et puis ba réglementer pays ma création d'église yo créer église vous avez la place à installer l'église en côté, vous avez l'église dans le pan français, mais foutez la car, mais tu m'as mandat au belé avec une cour commune, vous avez l'église. Il faut vous dénoncer par complot. Au moins, il faut que vous vous à en 69, pour le Makamboya, guérison miracle, n'a pas qu'à Savouboua, qui a retenu Misa Bakoka. Est-ce qu'à Télé Misa Bakoka, le Misa Bababa, et Bandeli, il y a un mouvement pentecôtiste. Oui, il y a que ça, la psychothélaire, tout comme il y a 71, politique à recours à l'authenticité,